mbotela mino de partout merci na ndenge tokutani isu lelo en toucas ezalaka toujours plaisir ya kopartager na bino alor lelo toosala melange na biso mpona motu oyo aza na bezoin kogane tante tnte ba teke otela grave so nde mei wana bezoin ogane tnte so pe olingi ezala double so po olingi ezala triple soko lingi peezala kua triple edependre kara na yo mais lelo nayeka kolakisa nden okosala melange soki oza na game na yo yau eloko nini okoki osala ndenge nini okoki osala atutali Voilà pour la bateau bah y a un biso mbalibo so et panabu donc en tout cas soyez les bienvenus. Alors le lendemain la que ça produit au salon les tu besoin des tubes, tu en as besoin de jaune d'œuf il y a lotion, tu vois qu'ici oui, la lotion, n'a ui la vitamine E. À côté tu as une na lotion n'abiso et ça hydratante, modèle a diana, dia na qui ke boyo tunanga. Alors et le na banana il faut toujours qu'auzalan une bol en plastique ou bien en verre, il y a liberneté. c'est très dangereux pour la pea alors topasoli batybe so, to, na biso nyonso mbale yango nde toobanda nango alors fot kobalola vraiment tyb na yo bien por epermettre a ceque bagraine oyo bimarnete na tub wana ekita obaloli yango vraimentosali mélange omixe vraiment euh, batib nayo très bien sok omixe ango boye ozala na facilité aceque ebalolama bien epuis mélange na yo ezala facile tosaleli d yaeoyo <music> oh eza mpo motu atela mélange oyo nazosala eza mpona uniqement le soir eza te mpona journée uniquement le soir mélange oyo nazosala eza mpona motu oyo aina bezoin atela soki oza na ti motu mwindu okosalela nayokaa tybe moko na uil e cetout edépendre na yo par contre mélange lango, na biso toosalela ngo mpo na ntina elongi yango a bomoni natye concentre te soki ezalaki ke oksalela elongi okotia concentre te alor toyei kozwa jaune naduf na biso eza oyo monene toodivise agonar par deux mpo tomelange ango na deux type Alors, na biso e, alor nayei kobatra nayei kosala vraiment mélange nanga mélange esalake tybe wana na lotion nanga oyo nasaleli ezala mélange So po olobi osalela na lotion moke dépendre na yo hein, petit forma ma nga nasaleli gra frma come poko osalela na cre meméode alor nao mlang bien mpona uh, type nanga ekota na lotio nanga bomonike nao kende parti par parti eza tke nazwi na, na, na melange biloko nyonso oyo ekopermettre aceqe baproduit nayo vraiment melange ezwama naekozwa langi naga mobimba il na rnverse na kati po nalobi naosalela gran frma namelange molangi nanga bon sopo olingi tente ezala mpe makasi oko salela pe d l edependre na yo nalobi eza concentre te eza wil cest différent eza concentre te wil si vous plet alor na insiste mpe ke eza melange oyo naosala eza mpona kopakola ntina elongi eza kaka mpona nzoto te nayei kozwa cuyere nanga mwaka yasoupe ya vitamine e il oyo eza il ya vitamine okende ondisa no vitamine ebele e, bon, so e, te bon soki oza na uila boye te okosalela oyo ya bacapsule ma fo mm tanga -hmm. nombe ya bacapsule na yo k namelange lisusu balolango vrimen po vitamine e wana ekuta balolango makasi alor ba bon, na baloli bogo naye kozwa sikoyo reste ki, na nga oyo natikaki ya jne df naye kozwa ngo nyonso nayei kosopa ponasala namelaneyo aparti ya liboso oyo epermetre yo Que euh, mélange le salama bien. Ok? Donc, euh, bah, Par contre, on s'en bat au tchaki, quand on mélange vraiment bien, le e, e, so, Mais, e, bien parce que, e, quantité, il Alors, on a en tout cas, on a mélangé, il faut vraiment bien. Alors, e, on e, a lotion, a hydratante. lotion, a un lotion, nasaleli lotion hydratante naosalela katikati ya lotion na yei kotia na melange nanga wana ekopermettre aceqe rdili er yango ekopermettre edose euh, efficacité ya tout ceki est éclaircisan na kati ya melange nay donc jean duf nao ndenge eza éclaircissa na, na batibe alor lotion nayo hydratante ekoya ko, ko apeise ndenge moo pe o bomonaki nabakisaki ule nanga ya vitamine e eza juste mpona e apeise Et ça, on va le camoufler pour eh, diminuer l'acidité. Alors, on e euh, e e a un combat ça. L'huile a vitamine C. Où est-ce l'huile Il y a vitamine C dans notre l'outou, bon, il y a une vitamine C qui permet à ce que le bimisa Oui, la vitamine E, e facilite l'élasticité de la peau. Par contre, l'huile euh, a vitamine C eko yapona ebimisa éclat e elongo et batache elongo la batache zo ba so aronda nzoto elongo la pe batache ba bouton ba hein sokezali donc et puis e, pui, e facilité pe hydratation malgré la tie lotion il t'entend mais oui la vitamine C eko facilite pe hydratation alors faut o mélanger comme il faut par contre lotio na yo oyo etikalaki ya ydratatio wana ya ydratante lotio ydratante nayo okobandopa kolango mainnan la journée pendant la journée alor fo sala detan mieux ozala na lotio hydratante moko oyo ekopermetre yo, e yo meme pendant la journée ozala na difficulté te yango wana bomuna atikaki demi ya lotio hydratante na ngai e nakekobakisa na ba, Euh, les autres ingrédients comme ba ouïe, le boulek, le juste pour na favoriser l'hydratation. Nen a ezo a papier, hein, na ling yango e facilite ngana koti sa euh, lotion nga. En tout cas, s'il vous plaît, lotion nan à la kilo. Kou lingate lotion nan eko ma maï maï. Boumonde na la laitime lotion fwezala kilo. Faut pas eza kilo ma kasi. Eza la pe te. Nen a na balo liango na moulangi, na lotion na moulangi conserver ici kapio qu'au no on place à moitié on bando pas coller caca na butu ba, ba mélange à ezalaka etzalaka caca na butu alors yemo déjà au Romana dernier ou ça y a personne a besoin ou y est au salon parce que on a sali e zaki pour la na cliente nana. ok voilà voilà pour la lilo ce qui a au ethicali e journée et l'autre bonbonnier que nous avons de choses qui sont uniquement pour le soir. Était l'isaka. Alors, est que vous avez besoin d'anglo, au komeli biso Toko ou bien vous avez une la boutique salila. mais surtout, c'est à utiliser uniquement le soir. N'oublie pas de t'abonner, de partager et de liker. Merci et bye.